Mon conseil on a opesa yo engelaksa tokende na ndako moko ya nganga tokanga mobali wana. Bande konanga mwana mwasi ayoki pe conseil tellement mobali ni mobulo eleki abitanga li mobali nanga atikala yanga moko amona rabasi wana libanda te azwa kata makango libanda te kangai azipe kepe na ndako nganga tango ke na ndako nganga nganga wana ayebisi mama sana bi mobali na amakale so pete yoka tina nganga nganga bi mosi no mobali no azakale so pete a kindumba moko makasi nenga zana nga kisi nga na opeso kiste kisi na ngeza li na yebiso ni ke moni tongo zo règle moso comme na ba période na règle zwaka kaleso na yo o makila wana fina mai wana makila tango na kata mulangi siko omoi biloko bandolambela mobali na otela ka ndambu omona mobali okokanga ya kokoma kizengi na 100%. Nana efie balobi oza Benedicti Ilonga mwasi nzambe pesa makambo za makambo yodi ba peso makambo linko pesa makambo te ndeni faut pese loko zwe loko babi yango nde za makambo lingi babwaka yo lingo pesa mbongo te na ndeni ande zani wenge na pesi mbote nanga na mutu nyonso monika mutu nyonso ayebelinganga asepela nde na solola na émission nanga asepela vraiment na nyonso ne longi nanga nyonso vraiment na pesi bino nyonso bambote place nyonso bozali na pesi bino bambote na souhaiter babi mwana ya papa jure Saint-Ish Bodji. Joyeux anniversaire, Botamae, l'amour, Botamae, l'amour, Saint-Ish Bodji, Botamae, l'amour, Salapé au bala, Saint-Ish, Salapé au bota, Papa J.R. Azoba Coco, Salapé au bala. Saint-Ish babi mbotama elamu babi nyoso malamu nzambe a protéger a pambola fongola ba relation ya malamu amen on a comme ma pasteur lelo tout so na bino masolo ka de to solo la na bino bande kunanga balandi nanga ba fananga ba ya nanga baleki nanga vraiment o bino bolinga kanga tout so li solo moko zali et salami na ba kuna de couple moko boye ba couple wana eza na mobali azalaka baza na mboka o nini Katanga baza mboka Katanga sikoza histoire vraie eza eloko lokuta te eza vraiment histoire vraie bande ko na ngai nga bete ya bino masolo bien bino mobo yepi o to pesa na kabilengi ta na loba kuna bamsu kuna biloko njote telemi ningani babi vraiment comme konza maloba telemi Benedicti Ilonga mwasi nsambe akabola mba katikati kia babi ka mwasa pesa bilengi na ba palin na biso tala kaka obongo sai mokina yo siko couple wana bandeko nanga mibale balaki na Katanga mwasi na mobali bolingo ya de couple wana vraiment bolingo moko so ba otambola na nzela bandeko nango lobi non vraiment place vraiment nzamba lalaka mais kota na ndaku oyeba ba vérité akata pale siko mwana mwasi bazana mobali na ye bazalaka bien basololaka bien tiko mobali ya mwana mwasi wana na Katanga aza mobulu moko bandeko nanga omoni mibalo bazala ba mobulu babomba na rate alingi awa alingi na lopango bibish kota alingi nasi kota alingi ornela ndenge mwana mwasi wana bazaki na mobali na ye ndeko mwasi wana tema pe mobali na ye azaki na mbongo kuna na province na Katanga aliaka na ye bien alataka na ye bien alalaka na ye bien mais motema na ye ayebi kaka na makanti na ye mobali nanga nenga kebo sa zongi 21h alekelaki epa bibish
alekaki epa nasi ayebaki déjà mobali na ye na makambu ya mabe déjà tellement zolata na yebi asa na yebi mais azaki akimia te mobali akoyaba butu moko pe mobali omona biloko ndako okipango te mobali okota ndako ba 1 heure 2 heures mwana mwasi oma lingi avant de ma raisonner na bendino idée amina ko sandeni habité faut ayokuta na siko na fille moko boy akuta ndeko moba mwasi bakome na katanga kuna fille mobo asepele na mwa mwasi wana bakome ba camarade to bakome ba camarade na mwa mwasi wana na katanga ay momosa bando betele histoire nyonso ya mobali na ye makambali na salaka bande konanga momosa na tanga yoki abi mama nga abiso to buka na rate biso basi ne to za boko to buka na rate yo mobali no za na mbongo bele bozo ki no linga basi bele yo pova no nia omona bambanda esimba te pozo yoka baozo la mba yibele mobali baozo sa mobali ba 1 heure 2 heures mwana mwasi wana avandi opesa fille wana ba conseil tongo opesa fille na ba conseil ya na suka ngo esi mo sabite mo conseil onga na opesa yo engelaksa tokende na ndako moko ya nganga tokanga mobali wana bande konanga mwana mwasi ayoki pe conseil tellement mobali ni mobulu eleki abitanga li mobali nanga atikala ya nga moko amona rabasi wana libanda te azwa kata makango libanda te kangai azipe kepe na ndako nganga tango ke na ndako nganga nganga wana ayebisi mama sana bi mobali na amakale so pete yoka tina nganga kanga bi mosi no mobali no azakale so pete kindumba moko makasi nenga zana nga kisi nga na opeso kiste kisi na ngeza li na yebiso ni ke moni tongo zo règle moso comme na ba période na règle zwaka kaleso na yo o makila wana fina mai wana makila tango na kata mulangi siko omoi biloko bandolambela mobali na otelaka ndambu omona mobali okokanga ya kokoma kizengi na 100%. Alors comme maman kizengi na yo vraiment ya 100%, mobali andobima su libanda te, abando kende su place te, abando sala selo mabete bande konanga. Mwana mwasi pesa nini ayoki. Akomi pe kotila mobali ne babiloko na masanga moi na nini akomi ozo mobali ne pardon azo sa makila na ye aza fini kaleso na ye wana fini mai wana atie na mulangi akomi otila mobali na ye ndambu na biloko o mobali na ye azolia atia apeka wana mobali ne siko akomi ozonga ndambu na ndaku bande kuna ngai ta mobali akomi kozonga pe wana na ndaku bolingo na mwasi na ye bande ko bolingo vraiment mobali akomo le bloka ndaku omona kokomo sombela mwasi na ko ele ba cadeau ko sombela mwasi ne ba biloko ambiance zongi na kati ndaku bande konanga pardon to ba ambiance zongi mbala moko ndeko mwasi wana a continuer ka kotila mobali na ye azo siko sala mwa moni makilo ebimaki wana atango na mulangi atanga mobali ndamu chaque jour na biloko so tango tila mobali ne pas zo yeba na epete mobali akomi zoba ya mwasi ya avant wana zu mwasi na ye mwasa bongami bazui babimi na bango bakei ambiance bango mwasi na mobali ambiance meko tina foyer na bango na senini ya règle ya makila tala dega kindoki ate yango zuwango ole za deja zo boma mobali na yoti ata ba zakalara onga na yoka bato bakangaka mibali na bazakalara na bite soki zakalara makila bongo tina niveau bongo vraiment de kolanga mwasi okindo okanga mobali ozo makila no ya sama kolo ozo melise yango ozo lese yango na biloko kolia yepe mobali kuna ko kwakula na ye akolia na yepe kitoko mobali akomo bosana na ye basi wana libanda asala raka bongo asala kaka bande konanga ese ko sala pe mokosusu bavandi na mobali na ye mobali si mosi na binike nazana besoto bima to kendenga na yo pla alimentation mobo to kende kolia et toi kende nini to kende alimentation na so mbeba biloko to ke passe moko bata na restaurant pe to lia abimi si pe mosi na pe ba kei ba ambiance bazo solo la kitoko ma couple wana tellement ezonga ki
ezongaki bien couple wana ezalaki vraiment bien nyonso ezalaki vraiment malamu na kati ya couple wana bandeko na nga après moko mosusu mobali ayo ovanda na ndako ayesi mwasi na yebi te chéri leo naza na besoin olambela nga nzombo mwasi aki osombela ye mbisi wana vraiment ya bien wana oyo bangala balingaka wana asombeli mwasi na ye vraiment mobali nzombo wana vraiment aki osalela mobali na ye yaya koto yo alamba apa moganga na biseke binike moni ndenge olamba sozo lamba kabolaka biloko ayo na mobali na yo oya mobali na yo telaka ye makila oya yo ko meka ko sansa te soko tela mobali no biloko bolia ne place moko te moi si pe alambi pe mobali na ye biloko bien soko mobali avandaki na salon ando mela na nini ba koka oza ya ba canette wana ameli pe asilisi abitena kende kozwa mula nini canette nanga oyo na bwaka na poubelle de ko mobali wana azi mulangi ne ya canette azui ayo sanini ayo abwaka na kati na poubelle oyo eza ya cuisine mama papa na ngai bino papa oya kindumba boyokaka po botika kindumba ye kuna bateli makila biso to bengaka règle règle ba télé ba longolo na caleçon ba finelier ba télé na biloko olia mobala langwe mwasi abosani ba kindumba nyoso bande ko sala tango là-bas akomi concentrer na mwasi na ye papa bosala kindumba boyoka ba mususu bino ba oje na ba nie boko liango na kati biloko de bo lapa siko ndeko mobali wana tonga ye abuaka akomi siko na cuisine ata la siko na fenêtre boye avant comme na kuya a kota na porte sa cuisine amoni mwasi ndenge azwa mulangi moko bozana makila azo sopango na biloko na ye ya kolia asala na ye mobala kanga kete me tour suka nde mobala ya ko sanini ayoko kanga ye mwasi aoti suko mobali loko abi eloko so na bina lobango na jina sa mwasi na munako simba te fona na épreuve azi téléphone ye abandi ko tala nde mwasi azotia atie makilongo pe bien aningisi abalolo ma bien alo ba pe maloba monde na otelo boye yo moko koma kizengi na ngoma kizengi wana vraiment yonde okolinga basi te basi libanda ndombona bango ka bibali lokwa yo azolo bazo mobali pazo zo video tant mobali asisi ozo ka video pe mosa silisi mbala moko azi asantika mwasi nga asa lokwa ko yabo mwasi mobali akimi akova na kiti tant mbala vane mba moko asa semble ko yebine lo te mo se pa lambi pa silisi ayeli mobali na yebi loko servi pe papa asalela kena makemba asalela ke ba kwanga biloko mebele bino mo bebi batambongo nde baliaka balia biloko ebele siko o ezake nik maka ya mobali na ye nzombo wana asalela ki mobali na ye atiango wana yo wana jasi atela ke makila mobali pazui avandi so mosi mobali si mosabinike kasi to liati mosabité chérie papa ko lia ngana ndé zo bona za nzala tina zo tonda bébé taka solo na yoki ya biloko na lambi tondi singa vraiment ngana olia na ngasima mobali habité chérie to sani ni to lia moi ça boy moi sabi anga sana na ndunda na kasi na kozo kasi ndunda to la bisna lia kasi moi c'est pas une ndunda na ye panganga iseke bakabola mobali ko lia lia te poso ya lia ngo mobali bandoko tout aye vraiment kofi kana ministre ne ba olia azindunda ne pati wana na sani abandi alinga lia mobile habité to le biso mi bale mo sabité chérie yo leka wana te ngana lia wana te ngana lia oyo zo lia ndunda wana te chérie leka wana mobile abi yo zo kanga ngana lia ndenge ni yo pe lia kasi to le biso mi bale te ngana lia ngata ngana lia ngaka ndunda za posa ndunda na posa ndo mobile abi na kangio siko ngela so yo lesa ngama kilano na njoto ngani na lia kanandi na lia makila na uta na sama kolona yo mosabi tika ba aventure ko ngana lesa ko makila na ndeni discussion e bandi mosina mobali ba komi ko swana mwasi mobali mwasi mobali ba ko moko sona ko ti mobali ese biloko bino basi bozala munora makasi bozabata lokuta zela na sani na la kuso épreuve mobali azui téléphone andola sa mwasi ne moni monta ngozo wana sikoza mulanga nezani le côté toke ozo la sange loko wana oza na kati wana
na mulangi wana izango lokote mobali abi soko la kisinga te na beta yo kasiko mobali sikoyo ayo kende na mwasi wana akei mosana la kisiye mulangi wana mobali yo kaka na zolo nebo solo tala magibine mo boyebi mwasi so azana ba periode na ye tala kama kila vanda na ngosiko journée mo basokola te mondenge bisa sola mbiso kaukawana umosola mbiso kaukawana oyo ba mbiso kaukweza ba solo wana yango nde siko sola makila nde ebimaka siko yoka sola bon siko bazo batela mobile na biloko zo boma ye sozo aider sozo linga ya sala envie siko moi suwana sola mobile ko bo solo bande konangai solo mobile oh. Et c'est mon amour, c'est le cause sala, c'est normal, c'est makilate. Abeza makilate, c'est le côté, mon atire comme le rabi. Dieu te zote la ngoka singa na monité. À partir de l'eau, ngana boyo na kolinga na obado linga sous moi cité. Tel dégâts moi ça qui mouté mama ben à niveau aux autres makila no sa makolo. Aux autres qui ne côté la ngana biloko yo kapi makila de pesi solo kopola. Pour na saloni moi sabi oui. Na tele ki ngo parce que yo nyokoli moté manangai. Aux autres qui ne kozua basi libanda ozo kende noko pesa nyoso na basa libanda ozo considérer basa libanda nga munda ko ozo kipenga te ozo kasona ngai te kota mbeto kipara ngai te osala nge loko te comme ça nga lokonde muninga no mobile to la la mbetu moko moi ça bandi pe ko pesa ba raison ba labi non ils attends ngo vraiment ils ont raison te ils ont raison te raison ni sonde ngo oyo pesa ko matina niveau kende hôtel nga nini règle na kata biloko olia abi oui na kenda kina ndako nganga ndenganga yebisanga ni kenda zo règle na nga sama ko na tiela ko na biloko ko ma kizeng na nga ndongo ko ma kizeng na ngai ndenge mwasi mobali azwa abini ke bande konanga mobali lobi alingaka mwasi na ye mingi mwasi ya bala siko mwasi ko metina niveau ko tiela ki règle yango azotuna bino bandeko na ye ya basi mibali bomekana kosolo neno likambu oyo bopese conseil aboya ye soki atika mwasi wana parce que amoni yango eza kindoki tina règle ye moko ya kati wana règle ne vandi ya su inteme wana atelaka mobali makila wana ya solo kopola wana asala ndenge nini aboya ye soki a continuer na ye alimbisa ye na nyonso parce que mwasi azana raison c'est pas un tort yango bande konanga o bolandinga bo mekana nuko solola bokoma bokomenter soki bobenga pona to mekana ko sunga ndeko na sa mobali oyo esika azali parce que azana besoin lisungi na bino na pesi vraiment merci na batu nyonso oyo vraiment bazlingaka nga mingi na bosante na champion ngilo na pesi mbote na pesi mbote na ngai na Yuda babi Yuda ya ba Yuda mobala pembe mandefu na pesi mbote na bosante na Shaba babi solingi oyoka bilengi ya ba terme ya makamba bia yake pa Shaba au peso bilengi na pesi mbote nanga na mutu nyonso o vraiment alingaka ngai toza toujours branché na planète na nefie peto s'abonner et ça la biso bien ya ba bien papa joueur ba fan nanga bientôt anniversaire ya madame Bénédicte Ilonga na ozaka ba champagne na ozela kande bo salanga ndenga pene na osala bino bye ba gros bisous. Bye Nabino. Nana fille.